Internautes, 3W Boboko ya Boka. Boboko ya Boka 3W. Oyo bomoko ya mboka. Biso bana mike ya Kazangulu tokolanda kaka bomoko na mboka. Internautes, 3W Boboko ya Boka. Boboko ya Boka 3W. Il est là. Mbote na bino bonso bona sita bomoko ya mboka. Tozaka awa na cimetière ya Nécropole. Bongo awa toza na tomba Papa Wemba. Bino mo boyebi ke Papa Wemba balobaka ke corps oyo ekovanda awa te, baolongola yango, batiaki yango na tanda. Mais nde bomona toya liboso, photo kutu batie ya malonga kutu te, photo ebebi. Toyebi te so mpe baozela su une année nde basali sœur Marie mosusu na une année nde baoya kolongola yango, pamba te bango balobaki ete bakoya kobongisa. Toza na bato, totuna mwa bato, bato bayebisa biso. Mbote papa. Mbote. Omoni oza vraiment koregretter mpona tomba Papa Wemba. Eloko nini ozo regretter wana? Bon, nazo regretter vraiment, tozangi mpenza artiste monene na kati ya mboka, vraiment lokola Papa Wemba oyo aza mpenza leader ya culture ya africain. Toza vraiment na souci makasi mingi ya koloba eza te. Kasi toyoka balobaki ke corps na ye ewumelaka te, baosalela ye mwa mausolée, mais tala ti sikoyo eza kaka na position. Bon. Photo kutu tomoni, toreconnaître te ke eza tomba Papa Wemba. Bon, baosala, baosala, baosala. Mbote mama. Mbote mama ya biso. Oye na Papa Wemba, balobaka na biso basalele mausolée, mais ti sikoyo tomona corps yango eza kaka te, mausolée so esala mokolo. Nga mpe nakokomprendre te. Ta kutu foto nde ekoma foto ebeba, toyokaka kaka, mais toyebi te soki basala oyo na mboka na bango, soki ndenge nini, toyebi te. Ta foto apamba nde ekomi. Kasi komona matanga na ye nde esalamaki, oma biloko ya boye, yo ntango ozomona ozosala ndenge? De matanga na ye nde ezalaki ondima kutu te. De toyebi kutu te ke na tombo nde kozala boye. Ye motaka foto na nde ezali foto ebebi, nde bato bayaka te. Monima nde basala yango wapi na mboka na ye? Mpo a tomona, tomona yango te. Eloko nini osenga na bakonzi ya mboka nde basalaki matanga na ye? Eloko nini kosenga na monde? Omoni monene ya matanga nde nde ezalaki nde ewutaki Côte d'Ivoire ti eya, kasi komona tobwa boye. En tout cas, monene ya matanga ya Papa Wemba, totika mona mpa motu moko te ndenge ezalelaka na ndenge ewutelaka kuna, mais ya komona tombo na ye boye eza mpasi. Yango tosenga bakonzi baya babongisa. Tala foto kutu, ndenge image kutu ezomona te. Telema toyaka tomona kaka tombo ya Papa Wemba yango wana. En tout cas, tosenga bakonzi mpenza baya babongisa, tomona mpe monument yango oyo balobaka bakosala. Ti lelo mpe tomona yango te. Moto ata kufi, mais ba œuvre na ye etikala. Neti nga aza nga moto ya Papa Wemba moto na ebema ya biso, mais nalingi kaka nakoma kaka kotala kaka tomoni, mais babongisa ya biso boye te, babongisa. Ok, bino mo bomoni, bomoni tozalaki ya bongo na tomba Papa Wemba. Bato nyonso baza vraiment déçus na modèle etikali boye. Merci na bino bonso baebolandaki site na bino ya Bomoko Mboka, pamba te yango epesaka bino baréponse ya solo. Merci na Bruno Ndombe azalaki na nsima caméra wana. Namoni Afi Matombo, Afi Matombo, bonne guérison, nayebi ke obika. Bafamille Kabundi, bon anniversaire ma grande sœur chérie, mon dedans, mon dedans Marthe Kabundi. Merci na bino bonso. Mbote na ngai depuis Luanda. 3W Boboko ya Boka. Boboko ya Boka 3W. 3W Boboko ya Boka. Boboko ya Boka 3W. 3W Boboko ya Boka. Boboko ya Boka 3W. Ebayaye lutala mambwe. Bomoko ya mboka ebimisi bango biloko bya sika, biloko bya likolo. Biso bana mike ya Kazangulu tokolanda kaka bomoko na mboka. www bomoko ya mboka com. Tolanda yango. Lolanda television yiki mvuka ki mosi. Tolelaka ebele, tolanda radio Bomoko ya Mboka, radio télévision Bomoko ya Mboka. Mudingala bobatela nga bolanda. Tolanda télévision Bomoko, donc ya lisanga. Tosalela bomoko ya mboka, toza na kati ya Kongo. Bapère, bamère, mboka kaza www point bomoko ya mboka. Donc moki Kongo batelanga yiki mvuka. Tolanda bomoko ya mboka. Idio tulombeli betu mukusande télévision dodeni. Télévision dodeni di betu, radio yoyeni ibetu. Biso bana mike ya Kazangulu tokolanda kaka bomoko na mboka.